Awa panza sango ya Congo. 91 ezaka ba activité mais na minute oyo mpenza na kati ya Juvisy et puis en plein cœur mpenza ya Juvisy quoi, donc mosika te na kati ya gare. Toza bongo kaka na boulevard na biso moko awa, soko national 7, kaka pembeni ya Renault. Soki okomi wana, donc abi boîte oyo toyebaka ezalaka bandakala, mais na minute oyo tokomi na deuxième version nango mosusu ya musique. Donc babi na minute oyo makambo ekomosala siko neti na kati ya film, nde tokomi na kati ya États-Unis, na kati ya Miami. Alors neti na film balobi eza bongo restaurant bar Louge. Donc c'est la lumière ya Juvisy, la lumière de Juvisy, une occasion n'est pas manquée. Soki olingi omona na kati ya mokili na minute osentir mpenza ke ye bovivaka, fo na kati ya Louge. En portugais, cela veut dire c'est la lumière. Donc na kati ya Juvisy, bayebisi biso ke biso bisengo mikolo eza kote oyo. Eza restaurant ezobanda kofongola na 14 heures. Oye, osepeli, baza na restaurant, omeli kolia na prix moko abordable, goût moko bazosala wana moye tokota lisolo yango eza te. Alors à partir ya minuit, balobi bongo aphrodisiaque ekoma transforme moko na boîte numérique. Alors soki okoti na kati, okomona yo moko boîte yango. Tala molai awa, musique ya qualité supérieure et puis babasi ya bien, ya qualité. Déjà mokolo nango ye moko boyebi kaza moko mwana mwasi avec association ya ye moko Alpha Ngu Château de boyebi, la lumière de tout le temps, hein. Donc nasengi epai ya communauté congolaise répandue partout, 91, 92, biso nyonso totala kodécouvrir mpenza ndenge bisengo ezalaka. Babi awa sécurité assurée à 100. Ata ye kutu, ye moko mbila kutu atelemaka na porte, mais adérangeaka bato te. Wana mokanda mbila otelemaka mpo abi mobulu ezala te. Alors neti na film oyo États-Unis, États-Unis ekomi bongo na kati ya Juvisy quoi. États-Unis ekomi bongo na kati ya 91 avec l'homme aux paroles secret, Alpha Ngu Château d'eau. Bon, ndenge ezalaka, alors babi paza songa Congo, ye moko aza prêt. Ntango ozokota, ozwa bino na kati ya lumière. Soki olingi, soki oboyi mpe bazwa, bakozwa te. Bota otambolaki na moto moko aza ya yo te. Paza sango Congo aza na pembeni mpona kopanza na sango na kati ya mokili mobimba. Bana mboka, tosoutenir baactivité ya pays te. Bato koleka mpo mindele te, moko mindele toliaka yango te. Moko ya biso moko africain eza mpe mpona biso moko. 英雄，人生做英雄，人生少有做 Bruce Lee，人生做 Jackie Chan. Parce que Jackie Chan na Bruce Lee baza wana deux fois te. Alors yango bamoni ke Papa Wemba ayembaki, abi faut ka Papa Wemba ntango amona ye bamapasa. Bon, c'est des trucs oyo tomona mona mwa banda kala, c'est pas du tout catholique. Voilà, donc voilà, yango bayembaki yango mo ntango nayembaki non. Soki yo tende l'amour na ngai ekomaka ndeti phrase etanda bafoto ebele. Ntango nayembaka nzembo wana, wana banioka longo bazobude yango, foka nioka longo no moto tozalaka nazali komona ezali kozali kirba te beaucoup. Ntango ozalaki wana, papa, bato obenganaki kobengana kaka. Ntango nabengaki Jado de Cambodge, bayaki wana, bacomprendre na petit volwantu, bazalaki babi nioka longo yemba, foka nioka longo mpe koyebisa bakondima ngai te. Bato bakomona kaka poso ya ngai moko, navanda na ndako nalelaka. Babi mongongo bobetelaka ata maboko te na kotikala ngai ya. Me ntango baye kobenga Adolphe Dominguez tata, foka tata bakotekaka bolingo te. Osi mpe kanda na nga, biso nyonso na mokili ya se tozali se ndenge moko, mosengi na moto ya mbongo na lavi nsima ya bolingo o lebla makamba. Babi yo papa mba bino bato bakoyokisa bato soni kaka na Kongo oyo kaka boye. Adolphe, nini yango, nini yango, c'est pas du tout bien. Nazoba te, nga nazoba te, nakoyoka yo. Bota babengi Félix Wazeko, mais fo mona mokuwa bongo tovandi kaka boye, tomona porte efongwami, balobi yemba. Foka bonjour monsieur, foka bonjour monsieur Eric Lukasi, bonjour. Babie nini yango, bota babengi ye moko ya nsone ya nsona ye, bozongisela nga foka nsone. Balingi Nzambe te, balingi kaka nayemba, balingi ah, silika, balingi Nzambe abiyemba pour avie nameli te, nabozongisela ngai nameli te, nakuta mena te, nameli te, nanakuta mena te, kwale mama bobetela ata nsone maboko abwakaki ya me ntango baye kobenga ye moko JB Mpiana, oyoka JB Mpiana boyaka mpe kotala ocaca ngondango bote azwaka charge lito bule bete soki moi mobimi ye akoma ndeko kanisanga jojo binene yeye babia yoka voix mélancolique mais eloko ezoboma nde yodi eh, bayodi kaka ntango baye kobenga vie na biso dido yongo pauvre dido yongo mais fo yoka na ntango bakoko na biso bazalaka oh, ndenge wana te na ntango bakoko na biso bazalaka ose atu elenga bandeko ayembaka katandele atu ayembaka atandele mokili oyo ekobaluka babi eh oyo azoloba meme bien ndenge nini mais ezalaka mystique ntango baye kobenga manda chante amanda manda abwaki abi Ibrahim Chamalando limbisanga nakolela papa obetela manda maboko te eza blage te wana okosanza michopo te bota baya kobenga evoloko joker vie na biso seigneur lei bokoyemba nsambe na ye wana grand chanteur aye alobi atie yanga na yo esili nalongoli mpe motema mpo nayebi eleki ye tobandaki alliance o ya ngai na yo banda bomwana nayebaki te tete soki akotika ngai na paso ya londende boye yango kobani akonyokolonga mama toyokanaki malamu na nzela ye ya lelo ekomi ya kofinga te tosuka awa tokontinue koleka applaudissez pour vous-même alors balobi piste eza mpo na bino bobina ndenge bolingi Awa panza sango ya Congo. 91 eza kaka baactivité mais na minute oyo mpenza na kati ya Juvisy et puis en plein cœur mpenza ya Juvisy quoi donc mosika te na kati ya gare toza bongo kaka na boulevard na biso moko awa soko national 7 kaka pembeni ya ya Renault soki okomi wana donc abi boîte oyo toyebaka ezalaka banda kala mais na minute oyo tokomi na na deuxième version nango mosusu ya misiki donc babi babi na minute oyo makambo ekomosala siko neti na kati ya film nde tokomi na kati ya États-Unis na kati ya Miami alors neti na film balobi eza bongo eh, restaurant bar louge donc c'est la lumière ya Juvisy la lumière de Juvisy une occasion n'est pas manquée soki olingi omona na kati ya mokili na minute osentir mpenza ke ye bovivaka fo na kati ya louge en portugais cela veut dire c'est la lumière donc euh, na kati ya Juvisy bayebisi biso ke biso bisengo mikolo eza kote oyo eza restaurant ezobanda kofongola na 14 heures oye osepeli baza na restaurant omeli kolia na prix moko abordable goût moko bazosala wana moye tobeta lisolo yango eza te alors euh, à partir ya minuit balobi bongo aphrodisiaque ekoma transforme moko na boîte numérique alors soki okoti na kati okomona yo moko boîte yango tala molai awa musique ya qualité supérieure et puis babasi ya bien ya qualité déjà mokolo nango ye moko boyebi kaza moko mwana mwasi avec association ya ye moko alpha ngu château de boyebi la lumière de tout le temps hein, donc euh, nasengi epai ya communauté congolaise répandue partout 91 92 biso nyonso totala kodécouvrir mpenza ndenge bisengo ezalaka babi awa sécurité assurée à 100 ata ye kutu ye moko mbila kutu atelemaka na porte. Mais aderangeaka bato te mpona mokanda. Mbela otelemaka mpo abi mobulu ezala te. Alors neti na film oyo États-Unis, États-Unis ekomi bongo na kati ya Juvisy quoi. États-Unis ekomi bongo na kati ya 91 avec l'homme au parole secret Alpha Ngou Château d'eau. Bon, ndenge ezalaka, alors babi Panza Sango ya Congo ye moko aza prêt. Ntango ozokota, ozwa bino na kati ya lumière soki olingi, soki oboyi mpe bazwa, bakozwa te. Bota otambolaki na moto moko aza ya yo te. Panza Sango ya Congo aza na pembeni mpona kopanza mpenza sango na kati ya mokili mobimba. Bana mboka, tosoutenir baactivité ya pays ke bato kolekaka mpo mindele te. Mboka mindele toliaka yango te, mona biso moko africain, eza mpe mpona biso moko.